Peuple congolais, Bokota, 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 Boyoka, Bokota, Bota la problème ya makambo, Bokota, Bokota, l'air est grave, l'air est grave. Ya Laura Sokokonde, makambo millionnaire congolais, Oyaza d'origine angolais, d'origine congolais. Ya Laura Sokoko, merci Mingi. Merci ya Laura Sokoko. O Tolobi, Kingakati, Lobi Natongo, Ezokoma, Parc ya Sokoko. Bokota, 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 Bokota. L'air est grave, l'air est grave. L'air a sonné. Le peuple de Dieu. To sepeli na présence ya engambe sa yo asoba ya die donné beau frère propre original auti na kata ya Londres ayeka kara fête ya mwana noko na ye oyo yaya Laurent Sokoko organisé yango na Bruxelles to remercier bato bazuta Paris Londres Canada les États-Unis bato bauti bipai na momo to za koloba hotel nyoso ya Bruxelles et Tondi. Donc, on est allé biloko ya Laura Sokoko. Merci mingi na bande kono soit Bruxelles. L'air est grave, l'air est grave. L'air a sonné. Bande kono soit ya France. Ou ya Paris, ou bozana ba province. Moi, nanangai Claudine Diasuka. Elongona beau fils nanangai Tresi Mbelenge. Papi Gen Nakini. Tolo Belavi. Merci mingi. Bozo yango bo partager na moma oyo toza ko bundela bitumba ya vérité makambo tolobaki toza pe na commander soa a pembeni ayepe koloba makambo eza koleka na télévision bokota bokota peuple congolais to beleli ba congolais nyoso bazana Brazzaville ti na pointe noire ba congolais bazana Gabon ba Congolo baza na Angola na Luanda epa ya Laura Sokoko to belel ba Congolo baza na Côte d'Ivoire, Cameroun, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Togo, Nigeria, Botswana, Ghana, Uganda, Tanzanie, partout ba Congolo bozali l'air est grave. Oezali makambo ya distraction te, oezali makambo ya vérité. Yangwana na zone sur le coup mais pas à Dieu tout puissant, le créateur de ciel et terre, mabele à Congo, ezali à Félix et tu le loté, na maman na e Marthe, tu koki ko absente te, mota gagna ki élection Martin Fayulu Madidi, Paul Ikolo ya tapis rouge, Ikolo ya avion ya mouke, otobeni yango mini Maurice. Félix et tu lolo moi si deuxième bureau ya Kanambe Mbanda ya Olivier Lembe oya poignade peuple na biso andimi lelo ba Rwandais Ruberu wa Moïse Mwarunga bako ba partenaire na e. Peuple congolais to beleli makila Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo makila le grand prophète papa Kimbangu Patrice Emery Lumbumba mama Mama Nosanzo, Mama Kipavita, Cardinal Malula Nae Chau, Bakanjana Noirit, Makila Président Kasavu, Président Ayambo, Makila Marichard Mobutu, Motagisagisera Bisso, Nambo Kawana, Makila Ale Moloto, Ya Floribert Chebeyana Fidel Bazana, Makila Ale Diaspora le plus courageux, Arma Tungul Babumaena, Imposteur Ari di Polite Kanambe, mais le lot moto a sremine peuple congolais ba Dani Botechi ba Rosimu Kenichi manga ba Thérèse Kapangala ba Eric Boloko Loko général Ngwala Pazuna général Bekazwa Passer Lukusa Cédric Nyanza ba Lisa Sungandu ba Masasu le lot ba Makila ya Kasai et Kufi ba millions de millions na yumbi kuna oni auti ko découvrir ces quatre fausses communes ngi ko ba ces quatre mabulu o ba kundi ba congolais loko la sardini mais motola yewana ba kinwa ba zobetele maboko
peuple ya denge nini, quelle sorte ya peuple na 21e siècle congolais a teki mabele na ye likolo ya tricot, likolo ya molangi ya bière, likolo ya 1 euro 1 euro 1 dollar congolais zangi sans ya bomoto ya momoni peuple congolais biso na kata peuple mokonzi elongo na komanda iso tozali déterminé lobi bofinga ki biso pe boza ko continuer ko finga biso mena mikola kutanga bokozala humilié bato tout baza na complicité ya ba congolais bazo kufa na Beni, Bunia, Isiro partout ba congolais makila na bango etangi na Congo bato tout baza na masua ya occupation na ba compagnateur na kombo ya jetu soki mabele ya Congo esalemaki na liloba famille Tshisekedi bravo ba dirije mboka wana mais soki mabele wana papa Kimbangu akitaka wana asalaka 30 ans na prison na 1921 bakangi papa Kimbangu na 1951 papa Kimbangu akufi na kata ya prison akufa motayeba liwa ye wana ayebisi basoda bina okufa na 15 juste peuple congolais Kimbangu asalaka tour ya Congo wana même beau frère nanga engambe sayo asoba papa Kimbangu bimelaka papa asoba na lidusu ayebisi eke loko zobo tate zonga mboka apesaka mouchoir kuta kobiki sabato abizonga mboka okunukuta mwasi moko aza na pasi ya minu bokobota na ye mwana mobali bokopese kombo ya Dieudonné. Donc, Engambe Sayo azali mono azali na promesse ya Nzambe. Ba mama Didi asuta mabolongo einda. Yango moni, soko lali noka bo meli ba bangi naona ba makamibele. Uzo mekabo ketu wayambo. Mono akaukisaka ebali ya mpaku nebila. Po batila peto nda na bwato. Mono abota maka na kata ndako a potopoto. Na tongo nango mama Verona papa longo mbulbala muka. Bakuta ebela mbongo na se ambetu. Tango bomoni nga na lekakawa, na lekaka, pona na wele lokote. Je merci na bundi 24, Nzambe lelo ekotinde langai, ya Laura Sokoko, hotel de monnaie, millionnaire. O azali na 5 bateaux de pêche, o azali na botel a minene, ba pompe sa siti na ba Brazzaville, na ba Gabon. Donc merci mingi, ya Laura Sokoko, parce que, ce qui ont été fait, on a pris ça limité. Il y a un peuple congolais, qui a été fait, qui a été fait, qui a été commandé, qui a été fait, qui a été fait, qui a été fait, parce que Azan est un politicien, homme d'affaires, a soutenu qui a été Werera, ba Jibira, ba Kofira, en Angola, a boi bango, a boi bango, Negezawa, il y a le roi Sokoko préféré, et puis il y a le roi. Sokoko akobi membre ya peuple mokonzi officiellement. Bon, biso to préféré lo biso kanamba ke candidature na biso to tia ya Laura Sokoko wana po amona mboka. Mamane aboti wana do akoli wana pe akimaki po tango afidele koti babotoli bango ba lopango babotoli ba ndako papa na ye babomi bale kine musu baboma bango. Yango ya Laura Sokoko azonga ki na mboka papa ne pe a pambwa maza petrolier. Yango na pepe kongole to lobela bino makambo ebola. Ebola ezole kilangai muto moko boye docteur moko bo na 1976 a découvrir ki makambo ya ebola. Docteur Rwana na conseiller ayaki na bapoto ko sala betide na ye tango docteur Ilunga, oya boma Tshisekedi, oya uti ko demisione, zokande conseiller moko, ya okipasor, komo nene, na bosani na ti kombo na e, conseiller na e wana, ya Félix Tshilolo, ba e ko zwa kop, makama ango komande iso alubaki ango, asenga ki na ba docteur, tuo baza na Europe, ba pesa vaccin na, ya, na peuple congolais te ba etidye, kisi wana, vaccin wana. Vaccin wana ba mekaki yango so na ba Chine, na ba mboka moko boye, euti ko boma batu. Mais, conseiller à Félix Tshilolo, ba okani, kopi mbongo ebimi 300 millions de dollars,
300 millions de dollars, ba américain ba tie 85 millions de dollars, ba lobby na Félix, ya mon Félix ba tie pression na docteur Ilunga démissionné pour ba tie docteur royé na copie wana. Ya ba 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 Congolo ka baza kobay commandé soit le baki yango. Ok, vaccin wana ezali ya mabe. Peuple congolais bozola nangai vaccin la depuis bimi et bo nani Ebola déjà c'est bomi 1800 congolais. Ebola nino ekoki ko mele ebele ndenge wana. Ngana zalaki na bandu na Kikwiti. Ebola wana ekutaka nga na Kikwiti. Mais gouvernement azayi balobaka na ba congolais tout bazana na Kikwiti. Bavanda deux jours basi sa ko vacciner côté Ebola zali. Troisième jour même c'est biso ke bato tout bazu vaccin ba fungola ka ba porte porto bi makinchasa ndenge nini Ebola oye uti na ba bikoro ekelero na ba beni kuna tina leloyo Ebola ana esila kate yango peuple congolais ba diaspora tango bozola na biso eza makamu moko sere vaccin wana balingi ba meka ba kobaye yango wana nazana no pona expliquer bino et puis deuxième problème ezali Félix et Tulo Lazakoya. Na septembre, na Bruxelles, Bandeko à Londres, France, Belgique, Ezali Serie, Félix et Tulo Lazakoya, tout se préparé pour tout l'Alisa Belgique. Il fait tout yindisa, je crois d'ici là, tout zozo à date, y'a Félix et Tulo Lo, pour tout coca, qu'on se préparé, y'a l'aura de ce coca, t'as ba moyen, y'a ba bis. Tant que tous les dati wana directement bata France, Allemagne, Londres, bobenga biso na agence, tokotinda bambongo bato bazo babis po baya awa to silana na Félix Tshilolo. Yangwana les 16 août oyo bana France, bana Paris, les 16 août tozali na sitting na cœur dansé na ministère des affaires étrangères ya Paris. Tout ça, on sait qu'on a ba Congolais tout. Oh, ba lingi libération Congo. Oh, ba lingi Congo. Et toutes les façons, bande quoi France, ban amour à Congo, ma casque, ba diaspora, bazana Belgique. Les 16 août, na 12h, biso tout, na cœur dansé, na ministère affaires étrangères, pour na tout, bisa François, nani, moto nani. Emmanuel Macron ke ba meka makambo baningi ba sala wanate yango na moni ya lora sokoko tulobi lobi samedi ezali fête ya mona ba tutu bola ta pembe pembe bo respecter teni et puis boya na air wana 20h oya ko ya après ba minuit au hotel et maitali bisote to la besoin boya po eza place à 200 places boye bo vandi boki message. Et puis il y a Laura Sokoko à ko remercier bino tout bato pokoya na kata sale wana na pesi commander so après ça non message ya makambo zole. Oui, mbote mingi bandeko, mbote na baonyo so bazola nda biso ya Laura Sokoko nde makambo. Ya Laura Sokoko alobi ke bo se préparer pour kala mingi te bozo mona mama na révolution. Donc révolution qu'on a soutenu na ya Laura Sokoko. Na moni ya tozo tambola bisika nyoso soki to leki kaka bokota bokota ya Laura Sokoko bokota. Ya Laura Sokoko donc awa na poto soko che candidate na Bruxelles risque o gagner premier ministre ya awa. Ba uti pe na Londres kuna ba lobby sondage ya Laura Sokoko ezali kolo donc pour le moment bolinga bolinga te moto sala tana e ya Laura Sokoko merci mingi pour ba soutien ozo sala. To singe pa na bandeko na biso lobby za fete ya mwana na biso Davina c'est pour encourager bana mosusu batanga soki tozo sala ngo eza pona ko encourager bana batanga parce que bambula oyo leka ki na sima bana ebele boyebi ba kombo ba pesa bana na biso ba mosusu ba pesa bango ba New Jack ba mosusu ba pesa bango ba Zulu ba mosusu ba Shege eza ba kombo bana na biso te biso to lingi bana na biso eza la keo aza directeur ke aza ingénieur quelque part aza boy nde ba kombo ya pesa bana na biso aza docteur
Mais bato oyo to boya ki wana ba baby sa ki éducation ya bana na biso yango moni ke lobby fait ya lobby to senga boya ebele mais koya na mobulu te poso koya na mobulu penza o risque penza o futa masumu ya chilombo yaka na ndenge ya bien mais la na ndenge ya bien o langue to ko protéger yo soki o moni kwite le ki makasi to ko bomba o ti kwite si la yo pozo a voiture o kende bien po to boyi ba dega esalema parce que makambo ya lora so ko kwa sali donc ce que boy comme là tongolo pour mazango ezawa ya lora so ko asombi na émission et tike ka bralima so ki o saka champagne ba benga nini ba to maele ba benga nini to ko déplacer ango donc souka na événement pour na honorer mwana na biso webi classe na pote za makasi hiver za makasi mais mwana bundi après webi bana otiki ni po ebele ya bana na biso ba utaka kini basoki ba komi awa basala katu bazoyuka so ba parente mais toza kosenga bana o bozwi chance ya kuta na kubima na Congo ba para basi sacrifier po boya bo respecter ba parent botanga soki omoni moya kotanga ezate sala mwa formation na yo ozo mwa musala na yo honorer ba parent botika kolanda ba oyo batenga ma deja en tout cas bo honorer na nos générations ba congolais o ya sika ya bana na biso ba koma na ba diplome bino moko soki botali lokola mutu lokola kofi olomide natanga kai mingi te mele ifo natanga na kota na famille botali exemple ya kofi olomide soki boningi botala exemple na ye pourri ya za mutali ngo sala ba fete ya anniversaire mais asala non fete anniversaire ba diplome ya bana na ye parce que bosi mona ya diplome ni na fete diplome ya bana na ye exacte mais asa champion ya ko baby sa ba génération de génération ya bana. Pour vous dire que peuple congolais biso tozo un esprit asika ya komema peuple congolais il faut bana na biso ba kende ba tanga parce que Congo ezana no vierge Congo ezana besoin de technologie Congo ezana besoin de médecine si avancée ba comme médecin na biso ya Congo na ba étude d'éducation ya Congo ethically na sima bino botala kaka boza 50 na classe bana tu bazui point ndenge moko ba tutu baso ki bazwa ki 60 école mobimba éducation e kufa. Mais bana na biso boza a botanga ezali très important. Donc oyo wa ya mbotozo sala lobby ezali pana ko encourager bana mosusu batanga papa pe mama soki mwana sisi classe zana courage ya ko salele mo quelque chose de façon pona ko encourager ba ope bazo na sima. Après avana ko tala ba de mama ga mosusu o ezali important. Félicitations mingi na CLC Leo Scrum. Félicitations mingi en tout cas mobali za rabongo. Omon oza na esprit ya peuple mokonzi muto ya intimidé yote donc oyo azola na ngai oyo azola koyoka nini ya ko za message aibisa selo scram ke azali na soutien total ya peuple mokonzi mobale azaka bongo maître pe azate parce que un vrai maître abundakate un vrai maître ça veut dire la maîtrise abundakate botala soki soit disant maître zéro maître na selo comme ça okoki ko kota selo likofite. Zéro mètre. Orate likofi. C'est le scram. Mobali azara bongo. Ozana makasi te soye mino. Pota ane ko sela no kite. Boza ko ya ko intimida kale. Peple ya batu. Muta osa la playback na ye. Yo makasi na yo. Moni. Komo oza mwana mungamba ya soki ya fali. Oya ko ampeche moninga zo luka mwa kwanga na ye. C'est le scam mobile azaka bongo. Soki c'est le scam azana na nini kota c'est le scam kota. Ozana encouragement mobile azaka bongo. Parce que ba muto ba tu mususu omo kende ko sala ko beta makofi na basaki na batatami kuna yo ya yo makasi na muto yo asala na esporte. Mais c'est le scam na munde na mona presence olingo beta ye. C'est le scam félicitations. Ba tu musu ba komi ko exagere ko intimider ba tu ba nini ba vrai maître ba bundakate eh ata ba tu musu na ko tanga te me champion kif na no ko langa chura mboma no ko chura mboma yende photo solo abie po er mongo zo be me ba champion bangwana eh wala pe no ko langa ba Gorbachev glut langa Gorbachev na pesi mbote boza ebele. Ba maître ya impi boza ebele ba maître oyo boza na maîtrise bo bunda pa pambate. Ba maître ngambe sayo. Maître cha voilà le poids lourd ngambe sayo asoba donc ceinture noire donc poids lourd béton armé.
babundaka pa pambate mais bino ba mettre so soit disant ba mettre bozako okende ko attaquer muto en pleine fonction na ye na musala na ye professionnel oya ko attaquer oza mayele te oza mayele te na muto azotinde la wana un jour ba ko beta o mulangi mino elongwe na ebite soka kozana ta ko soigner donc to liki étape wana c'est le scram félicitations mingi courage message otozo ya nango pona ko bisa bino peuple congolais. Chilombazo ya awa, chilombo azako ya bana Londres, bana Belgique, France, partout awa en Europe. Boza la pre, tozo lukande date. Soki tozwi kaka date, bande kola biso toko senga marche. Tango kato kozwa date, tozo koti sa marche mbala moko le même jour. Après marche, toko tala no ero bako yambaye. Soki bako yambaye avant midi, bo toko ya avant midi, toko senga sitting, toko zalana plein. Tomo na mutu oyo aza makasi mutachilo mboza makasi na juwa na sitting haya kuchia zolo ne wana. So ipe na uza boza makasi zuri toko senga sitting boya kusala contre sitting. Po bino bozoko bozoka nisake makambo ya Kongo iza makambo ya tribalisme makambo ya fanatisme me boza deja na pouvoir. Ti lelo boza ka 100 jours bosi bo depasa 100 jours bosi bo depasa 100 jours. Bon, et puis, vous calculez, janvier, le mois d'août, vous avez 100 jours. Mais vous êtes malade. 100 jours, vous avez continué 100 jours. Vous avez dépassé 100 jours. Il faut que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit sécurité de avez dit que vous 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 avez dit que état major kuna chilombo ti lelo ozoke ndete pona nina est ya Congo bande ko biso chilombo ateki est ya Congo minembwe obuzoka minembwe bande ko biso bolimbisa ka pona mona ndeko biso mona kile boto na magamba minembwe albi ye minembwe ango soko ya kokota na armée ka kokota tika kobunda wo comprendre que peuple na biso za informer te bazo tune magamba minembwe yazo ba minembwe ango atika ka bitumba ya kokota kana na gouvernement. Peuple na biso to la série problème. To za la série problème ya communication parce ba verrué communication peuple na biso aza informé te azo ba minembo ete so za mboka ou bien za moto. Peuple congolais pour le moment na biso bino minembo eza encerclé na ba militaire ou ba za armé par Chilombo et entre ta a armé ban banya mulenge po ba sala autodéfense. Comment aucun de quoi armé ba étranger na mboka na bango te pour ba bundisa ba na mboka eza ba accord o Chilombo signé na Kagame. Peuple congolais makambo ezo le kana minembwe ezali à venir ya carte géographique ya Congo ba lingi ba kata ndambo ya mabele place wana mais ba te bele bazo mona kitango tozo dénoncer ango bazo mona ngo lokola théâtre eza ka théâtre te. Et ça, quand on a une nation qui va m'aimer, on a oni, on a comme non, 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 combat, baza minoritaire, baza persécuté, n'a pas de bango. Allez, to voter. Ba voter, car on pas majorité, on est bien, tout, baza déjà, et belé, baza, ba côté là, ba pays, et belé, on n'a pas, ba voter indépendance, y'a minembo. Ce n'est pas du blague. Y'a un autre signe, on a dit, qui a Laurent Sokoko, ma solo, tout solo, qui pour la générale, y'a Kotumba. Tu es le seul Congolais oyoza millionnaire pour parce que ba millionnaire mosu toyoka bango to mona kate to mona kate ba millionnaire moko ya plastique ba millionnaire moko ya ba tintin ba bimisaka mbongo te na makambo eza série ya Laura Sokoko hein hôtel de monnaie donc place au président mbongo ilalaka ba devise tout eza pa ya Laura Sokoko mais ya Laura Sokoko za la série problème na poto ya Laura Sokoko pa robia zo ya na poto. Ba onyo so ba ligi contact na ya Laurent Sokoko ba benganga la wayambo. Eh? Po bozo senga, ya Laurent Sokoko azoya pe na poto, azoya. Azalaka wa yaka kana ye. Po minga, oh, ayaka na poto te ayaka na ye, talaka millionaire. Ya Laurent Sokoko tango koyana, je pense que vous asserie po, vous asserie problème na contact na peuple po, peuple a komi ou reklame ou trop. Ya mo peuple kongole to lobi ke Chilombo ateki Congo. Problème au tozo mona même au yo ayamba uti ko aborder problème ya ba vaccin wana eza ba vaccin moko eza très dangereux ou bien et ko empêcher fertilité ya ba yabasi po ba botaka lisusu te po boyi ba mango elo ba chuba biso yo
bino moko bomona congolais soki bobisi likambo ayo kakate. Je pense que bazwa ki biso ba kobaye ya produit moko oyo lelo ba ta la génération ba toto ba botama onyonso bazala ba na banino bomona ka ke asa facilité à comprendre makambo et belende ba vaccin kota te mais mingi kota okomona oyebisi lelo ke ba Rwandais toza sous occupation lobi atuni wayambo siko likambo ngo ba Rwandais ngo bazala ka wapi vaccin wana lelo ba memeli biso makambo ya ba vaccin soki ya ya Ebola wana ngana za nango na confiance te nazala ngo confiance te parce que la première des choses bota lokola mutu lokola mbusa nya mwisi depuis akekuna a stopper Ebola mbusa nya mwisi soki mutu ayoki message a tuna mbusa nya mwisi ba journaliste ba tutu oboko mona message oyo bo tune la biso mbusa nya mwisi alobaki alongwe la muka po akende ko combattre Ebola azani médecin asala médecine te asala kana OMS soki OMS te soki nini asala kakuna te mais alobi akeko combattre Ebola bo tune la biso depuis akekuna combien de cas Ebola o ya bloqué et peut-être omoni Ebola yango neza ko avancer comme okota tina Goma. Babilo ko na photo sala attention peuple congolais ba politiciens congolais bazo ke ne ko signer ba accord na mindele comme baza faible ko ndima ba produit mo susu e kota po bango bazonga na ba Congo wana mutulokola mbusa nya mwisi mutulokola mbusa nya mwisi peuple congolais boli bisa boli bisa tuka mutulokola mbusa nya mwisi alobaki ake ko combattre Ebola na moni nil par mbusa nya mwisi abikisi Ebola après ce qui est grave akenda ki même ko sala meeting na ye na moni nil par bacha ki cantine ya bato ba sokola kama boko place oyo maladie moko eza contagieuse ezali yo oke ko sala meeting est-ce que bo azwaki protazwaki nini sécurité ou bien protection ya bato po bazala contaminé te bozo mona lokuta lokuta ya nini bozo mona lokuta ya mbusa ya mwisi ya ba politiciens congolais baza ko utiliser produit oyo ya Ebola. Bazo utiliser produit ya Ebola oyo pona ko détruire peuple congolais. En tout cas biso toza ko senga na peuple na ba médecin toza ba médecin baza compétent toza na ba to basala kana labo ba laboratoire je ne sais pas comment ba benga bango boy misanga bazako baza compétent baza capable ya ko sala ba examen ko sala ba ko sala produit wana ba meka kokota na kati. Peuple congolais tout ça l'attention parce que biso ba congolais baza ko exterminer biso na ba forme tout babomi biso ko kata mitu babomi biso ko violer ba komi ko boma biso biso médicalement bazo boma biso. Peuple congolais tout ça l'attention ba politiciens congolais il faut boza ba responsable boza ba responsable ya makambo oyo ya ba media ba kisi wana parce que toza ba kobaite ke ba komika ba produit na bazoto na biso. Toza ba politiciens te o ba kozwa décision ba lobi non produit wana fois ils a approuvé na ba labo mosusu non ba memi bino kaka avec proposition ba 300 millions de dollars al ba kota mais boza ko boma peuple na bino awa na poto deja ba ngomo ko ba komi ko boya ba vaccin ba komi ko boya même ba vaccin mosusu ba ba grippe mana ba komi ko boya yango mais bozo mona chilo mona gouvernement na ba cop bosa na camere ba tout oyo zo kota ba za ko ndima kaka. Peuple congolais, tout ça qu'on s'en pas la bino, toute la pression, Ebola, c'est vrai, l'Ebola existe, mais Eza n'a pas produit, oh, et Biki Saki, n'est-ce pas, il y a un Biki Saki avant, va utiliser, bah, produit, wana. Parce que Ebola est variété, Eza toujours, n'a même, bah, même symptôme, n'a pas même, nini, Eza même virus, Eza, bah, comportement, la monde, n'est-ce pas, j'ai sacanant, d'autres bateaux, et changer, t'es évolué, t'es, comment, bino, changer, qu'ici? Parce que n'attend, moi, mon bout, ça, il se 10 jours. Et si là qui comment bien on va changer sous qui si tout ça l'attention parce qu'on extermine biso vous voyez avec ma Bill Gates ma recherche tout ça là pour qu'on extermine biso pour qu'on continue à exploiter ma déminerai la biso il faut biso là tout ça qu'on éveille peuple tout ça qui ma produit on a tout ça non d'accord d'accordi ceux qui va constater là oh y a cala comme ils aussi tout expérimenter en gros bah ça mais oh y a besoin d'un gars qui ça est très dangereux à part ça tout ça quand on a ma campagne politique au besoin mona. Peuple congolais, et tika li mouke bo mona ndenge baza ko pazana.
bako panza na kala mingi te biso tolobaka après na suka ndebo yako bazo panza na kala mingi te na gouvernement bomoni jour oyo bako bimisa gouvernement boye bake na kati ya FCC ne babenga oyo papa pour comme on est na di papa monsieur ya kolabo papa lemba lemba depuis que maman na kolabo position na yebana kate abenga ngo FCC na FCC kuna ba musu ba uza mekontan ba ko se manifester ba ko longwa na FCC na kote ya cash ba to ba linga laro ba teki Congo mikolo kamera komi na mbongo blagite omoni chilombo au kufela ka ba abak ba bakos oui ba bakos biloko ya muzika bila ba bakos ba safari me kamera za ko iba mbongo chilombo yo za sobo za mayele te kamera komi na mbongo moko ya blagite bino moko bo uchi komono ko yoka collaborateur moko ya nsoki nini soki conseil moko ya ka, ya presidency na bino ya occupation ana azolo bake no soko ena dossier wana il faut que independant pa ya nini conseil ya presidency ça veut dire kamera ça veut tous les dossiers zone ka pa kamera po ba signer yango kamera si a bendi ba paquet chilombo afandeli tapis rouge chilombo yebake gouvernement ndenge zo bima boy IDPS zo panzana INC zo panzana FCC na PPD baza ko panzana boko yoka ba vérité eloko ikangi bango bazo zelaka gouvernement wana ba tulokola ba Frank Diongo ba Diomi Ndonga ba nini ba Muyambo ba Koloba tozo zela gouvernement ebima donc message toza nango lelo pona ko yisa bino ke bato bozo zela gouvernement wana gouvernement neza mbeli ya double tranche boye bake eko kata penza ba to mususu ba kokota na opposition ba mususu ba kosala ba parti politique parce que IDPS ningeza na ikozasoki na 4 postes ministériels kaka ya ba premier ya ba ministre les restes ikozasoki 6 ya ba vice ministre les restes wana kamere na ba tunaye na ba ali na bango donc ningeza bo IDPS pendant tout ce temps abande ko bundela kaka 4 postes 4 ministères wana bo tozo zela bino ya lora sokoko merci mingi. Quand tu combien ça ekomaki. Oya ko benga ngate o atbatide le mbongo wale za makamwangala ya Loraso. Ya Loraso ko alobi après awa waya mbazozu wa pa ya mumbamba. Ngaba lobi na o changer na no wana. Nini jeep. Awa to solo batango mona ba jeep e bimi. Mbongo ya nani mbongo nani oyo biso to lobi ya Loraso koko. Alobi après awa préfet ya mwana. Ni ma jeep ezo kwea. Toza ko informe bino. Po bino batu ya Ngwanda, situ Ngwanda. Ngwanda o se respecte, oza mkolo, il faut préparer liwana yo bien. Parce que Ngwanda de plus en plus oza ko diviser peuple. Ngwanda de plus en plus oza koti sa lokuta politique na lokuta wana, ti lelo zo continue na Ngwanda. Mais Ngwanda yo oza ki soit disant ceux qui spécialistes, ceux qui a nini ya service, ceux qui a renseignement. O mona ki miko sel tel te. Niko selte la bande ko sala tango bino bozo communiquer ba généraux au mona général Mobimba tia choko général comme commerce comme na ba bato Ngwanda yo bande ko yo ka ba téléphone ya ba tutuke niko selte la opesa communication pa ba Rwanda et loko ni ko apprendre biso lelo yo Ngwanda yo na bandinga lio zo bimisa bandinga lio zo bimisa na Congo bo pesa ka ba information pa bandinga lio ana Ngwanda fo kola oko se positionner te Ngwanda sila kala. Bino bato bozo konté na Ngwanda un jour bokola mukaka boy na bomoni peza baza ko annoncer mort ya Ngwanda poko na ba congolais baza te Ngwanda za na Maroc. Bokoyo ka ngopena ya Arab. Arab, oyibi ki Arab nalo ba momo muke. Bolibo se bela. Ngwanda banda deja ko bongisa, oza deja na image ya mabe pa peuple congolais, tika ko ya ko mema ba politique na songi ya lokuta. Ya biloko eza ko existe te na batu na oba ndinga ro bimisi na Congo basombi ndako basombi boye depuis tozo zela kaka Ngwanda bimisa ba preve na mutu nayo soki bo bimisi te donc boza bata ko peuple congolais soki penza boza bato bolinga ka vérité boye bisa Ngwanda na ndinga ri na ya bimisi kuna ba bimisa ba preve depuis to bande ko sala lele za le quantième et comme il tika soki 10 jours et 20 jours les 9 et tikali ba 18 ou 19 jours
Ngwande fois bimi ça va preuve na moto na e mbanda kwa ne fois mona. Ce que mona ni te peuple congolais a ce qui va agir te bino pe vos ato comprendre bino ta. Pour ngwanda zo lisa bino biloko lo kuta trop. Ngwanda mikolo na zongelio. OK na pesi na wayambo. Pour na biso fête de GC bandi fête à mwana na ngina mena no mwai mai pour na kitis. Wayamba kolo. Merci commandant so molobeli amboka. To remercier bande kutu bazola na biso na Facebook. L'air est grave, l'air est grave. Félix es-tu lolo ateka Congo? Bozila eloko moko te kandenge na zo expliquer bino parlement ya Kanambi. Peuple congolais ata kutu toza bazo bango. Ata kutu toza ba vec. Ata kutu to comprendre makamba ngote. Parlement ya Kanambi. Sénat ya Kanambi. Premier ministre ya Kanambi. Ba gouverneur ya Kanambi. Soit déjà lundi gouvernement na bango occupation kobima. Majorité ba ministre ekozala ya Kanambi. Siko Shadari oya zalaki moto ya Kanambi balongola e. Failo aganaki ba élection azé écarté. Ndeni Kanambi zui majorité yango kende a fabrikaki Félix Tshilolo. Bande kwa Kasai ezali kambaki jalousite ne konabino ateki Congo. Félix Tshilolo Alex Tshikololo le corbeau erinal ateki Congo. Il faut to bengana ye. Il faut to bengana ye yango tozolo ba yalora. Yalora Sokoko. Le 30 octobre. Ouais. Yalora. Yatu Lolo. NASA. Ouais. Y'a NASA. Ouais. Ça, le 30 octobre. Ok. Yamo Tobi, Yalora Sokoko, Tozui, information ya Kofira, Azobeta, Nazeniti, le 30 octobre. Et ça, li bien, Pona, Pichu Chomo, on a Christian Boulana, Ipo Waiza, Bozo Labiso déjà, numéro ya Zeniti. On a tous si la na Kofira. Kofira soka kanisiki ba Kongole ba bazoba. Kofira soko zo kanisiki Kongole. Tika laka Kongole oyo. Bazwa kiyo na bubu. Ba kume so lelo na ba pantalo. Na ba basketa rujo zo lata. Soko zo kanisiki. Toza bazoba. Okomo na filme. France kupete na nivou ya likolo. Le 30 octobre Kofira zobeta na Zeniti. Na NASA. To yimsaki NASA longola Kofi olingite NASA longola Kofi olingite siko tozo kene na afrotema okomo na pli de 5000 Kongole oba kubima po ba kangazeni tora na maboko pepe Kongole ya lora Sokoko merci mingi na bandeko tu oba landi biso ya lora Sokoko soutenir general ya Kotumba tindela ye makoki. Po soka zui makoki wana, toko pesa uvira na Bukavu, toko bunda na Kanambi. Tro se tro. Peple Kongole ata tuzalaka bazo bayango. Eh? Bozimbo ka 2006 botike li barwa ne bavani. Liwa arma tunguru na bachebe ya, na barosimu kili bobo sana na binu. Bobo sala la bino bata maluku kacha 28 mois. Bobo sali bata yumbi. Bobo sali bato bazo kufa na beni na bunya. Peuple congolais, est-ce que tout ça peuple ya lora Sokoko? Na loba na monoko nini po peuple ya yoka. Na loba na monoko nini po peuple congolais a changé. Ya ngoturbi Claudine Jasuka elongona Tresim Belenge. Bocha bozo image oyo bocha mon direct boboka ngona bilili toko silana na Félix Tshilolo toko silana na Kofira le 30 octobre okomona ba film ndenge toko sala yangwana ya lora Sokoko yomoko yebido lobeza final talaka 24 ans pona mwana mbala liboso na vie ya mwana a fêté. Ah, yalora Sokoko, merci. Merci Koulot, merci millionnaire. Yalora Sokoko, lubi wayambo. Problème, te ba finga yo.
Mais après fête, toujours ça, la nzembo ya révolution. Donc moi, je crois que na si na benga ki ingénieur na ba musicien, do avato koma le 14, avato koma le 13 et le 14, nzembo ni fesi la. Tout ça, l'ango clip, bokota, bokota, l'air est grave, ya l'aura sokokonde makambo, après tout pandi poke, nzembo ya révolution, pour na ko libérer mbo kanabiso. Il fait ko tozo lo babo, tozo sala ba nzembo, tozo sala ba clip, pour peuple congolais fait to lo mana buzoba. C'est le moment de repentance, c'est le moment to s'intéresser ni na makamba théâtre, makamba musique, biso tozo lo kama bele na biso to récupérer. Ba musicien ba zo na biso quitter. Ba zo la biso Coupe d'Afrique. Ça fait biso to luka to buna mabele. Ya onza bazo police kabino kak. Boko zwa ka libab et toute les façons cette année le Congo sera sauvé. En tout cas na zara kondima mboka na biso ko za libéré parce que so ki tilolo. No kola ba gouverneur ne bazo bi mana ba ministre nae. En tout cas to kote kate ba ambassade sa la libana ba na Londres. Il fait bobo tout l'ambassade à Londres pour na libella y a France tout yebi gouvernement wanate eza droit na biso na ba pays des droits motaganya ki Martin Fayulu Madidi soki ba tete me bango moko ba komona makambe ko leka na diaspora bana inikini bola muka ISTA ISC IBTP université ya IPEN Académie des Beaux-Arts Ben université à Lumbashi, ya Bukavu, ya Kisangani, université à Mbandaka, bolo mwana buzoba, et puis na okakike, ba professeur université, ya inikin grève, bakani ba biro nyoso, kune loke zate, mais betidia bo profite, betidia bo profite, ya mwana, bo comprendre kato waki le loka vendredi, il fallait topi abino mwa message, parce que, lobby toza ko se préparer na batongo toza ko se préparer makama minene pona bilulu bato bazota bipai na bipai et puis boko ka voir ya Laura Sokoko a ko remercier bato tout ba koza na sale lobby merci mingi na ya Laura Sokoko merci na mama Didi asuta mabolongo inda photocopie Davina de Yohana maman ya Mibota merci na engambe sayo aso ba beau frère propre. Merci na ndeko na biso papa Loso en États-Unis. Papa Loso. Hello kutinda ki wana tozwa ki pe yango merci. Papa Loso. Merci mingi. Merci na bato tout baza ko soutenir biso mais boye ba ki na tamboli 24 ans na makolo na poto na bonima na ngai mais après délivrance ya fête ya mona ba tozwa ka mon Mercedes marque ya wa jambi ya igwe ya pembe ya roa soko nga lingika jipo ya oya Jean-Pierre Mbimba ya pembe wana na lingi musute ya loka soko boye ba musuba yogi mutema pasi ya loka soko kala baki na pona jip nga lingika oana o Jean-Pierre Mbimba telema ki babenga igwe tiko waya bakotele bokota bokota lere grave lere grave. Waya mboye, pona nini waya mbote, nale kine komande so. Mm-hmm. Ya mwana, merci mingi ya Laura Sokoko, nzambe ya bate la yo, plaso zali, nga mwana ebi plaso zali na konobate, nzambe ya bate la yo, plaso zali, millionaire kongole, ndeko oya motema malamu, oyo peda fungoli motema na ye, general ya kutumba, apre ba feti, kubanga te, ozozo wa situasyon na yo, pour te récupérer Bukavu na Goma na Butembo beni na Goma eza mabela ba koko na biso to linga to za limile to kwa bino batwa bande kwa Felix bondimi na bino bo adopter ba Rwanda ke bo adopter ka ba Rwanda banda kala bo bando ko sa peuple congolais Felix atindi ki Sami Badi banga atindi ki Bruno Tshibala ye moko ko beta kufra avandi wana ukoza libanda. O lobe o bele, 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 bele. So o komi na kate, deva mwa sina yo. O kani mounoko. O tiye misu na se. O komi koutombo la champagne.
pour kanamba monayo peuple congolais Félix Azali Mwasi ya arrêt de politique kuki ou abimi kuki lokola baonga na induko baba na kokumba velo Félix ya kosale la bino rien mboki zali na occupation il dirige rien il maîtrise rien azo comprendre rien Félix Tchilolo, bazar criminel, yango ba signé contrat na makamu na bango, ya ba kisi Ebola, bazali copie ya 300 millions, ba américain ba tchède ya 85 millions, ba EBC soki ya ndimi, bazala test ya ba vaccin wana, ba kopese grand lard, so azo bomisa peuple vivant, andimi ba piqué peuple na biso. Ba go sala peuple na biso essay ya kisiona mais botuna dotero a découvert Ebola na 1976 ala ça kiso si saka Ebola na bandundu peu me la kate ponga saka ka des jours na kikuti ba fungoli frontière toleki ya mwana ya lora sokoko lobinde final na zozi lokaka po ikozala na life ba journaliste ba zota bipai na bipai po ba journaliste tout ya lora sokoko ba sepela donc merci mingi na ya lora sokoko na bande ko balandi biso na Facebook o bazalaki na metro o bazalaki na tram o bazalaki ba otimisala ba zola na biso nzambe abatela bino afungola bino mitema to se repentir po to sauver mboka na biso me to zo garantir bino force par la bisote et pas tant jamais mais biso toujours ça na physique toujours ça par la biso que cette année le Congo sera sauvé ata eumelaki ata eumeli boyebake ekokokisa mapo makambo nyoso otulobaki lelo epimi pole yango balobi boye bomane na molili ekobima polele merci mingi ya lora sokoko nzambe abatela yo merci mingi ya lora sokoko auteur de monnaie, millionnaire congolais, Ingeta, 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 Yalora Sokoko.